la confiance, peu fidélité au Bopé Sakana étoile. Il y a communication à travers magazine Kin Lartus. Les lots ben kayango rétro bipa wapi tozong c'est la cabine ba élément topé ba événement au marqué qui pendant la semaine Kinshasa, Brazzaville, Mbote, Kimia et au melamingi nakati ya mabota mabino. Mokolo lundi tolakisaki bino ndenge nini marché pirate moko eselemaki na kati ya institut scientifique et technique ya Ngiringiri moyen bana batanga lisusu malamu ezali te kokamwa pe lisusu bwaki kolanda ndenge nini ba fidèle kimbanguiste bayambaki représentant légal na bango avec impact na idéologie ba condensé ya ba élément ya lundi. Mémoire ya mutu et fonctionner malamu et sengeli na yepe azala na environnement o ezali sain tozali na commune ya Ngiringiri na école o ezali référence institut scientifique et technique de Ngiringiri école oyo ezali reconnu na l'état et bimisa ba intellectuel ya ndenge na ndenge kasi ya pasi makasi ezali nini espace oyo ekomi na ngonde lieu de commerce kokamwa ba boutique efongwami ba cabine ba jet d'hasard ba moteur pe ba créer parking na mopandi carrière ya munene efongwami ba élève moyen batanga malamu ezali te ba enseignant kutu baloba balemba po solution ata moko te ezwama. Awa toko bandana na gouverneur de la ville Gentini Ngobila Mbaka aluka ba disposition pour na marché pirate oyo ezali déjà koya munene lisusu na batu oyo nyoso baye kofongola marché pirate na kati ya école po boye ezali malamu te ata muke na makelele ya boye enseignant lobi a mwana yoki o boye mabe vraiment makasi. Ba fidèle kimbangiste ya ville ya Kinshasa basanganaki bango nyonso na centre d'accueil oyo ezalaka na commune ya Kasavubu na avenue Sayo. Mokolo ya dimanche 16 avril 2023 pona ko communier ensemble na chef spirituel na bango Simon Kimbangu Kiangani. Bayaki ebele pona ko bénéficier pe na parole de Dieu. Culte et bandaki na 9h comme d'habitude, ba groupe ebele elekaki koyemba kobina ambiance ezalaki ya makasi. Sima ya prédication représenté ya ville ya Kinshasa Sylvestre Swalenge a remercié qui représentant légal na bango Simon Kimbangu Kiangani na ndenge ya zongi awa na ville ya Kinshasa pe lisusu a remercié qui ba fidèle kimbangiste nyoso oyo bayaki ko répondre na invitation oyo na ngambu na ye pe représentant légal et salaki esengo makasi komona ndenge nini ba fidèle ya église kimbangiste bayaki koyamba ye kitoko. Patrick Mouyaya, ministre ya communication pe média porte-parole ya gouvernement, a dénoncé qui ba provocation ya président rwandais Pelisusu, ba force régionale ba salaki évaluation ya mandat na bango ezali ba élément au Bolanda ki na Kin Lartus mardi. Ezalaki lors ya point de presse moko oyo esalemaki lobi lundi 17 avril 2023 la province ya Nord Kivu kuna na Goma que porte-parole ya gouvernement Patrick Mouyaya alobelaki na oyo etali provocation ya président rwandais Paul Kagame oyo azali ko affirmer que parti moko ya territoire rwandais ezalaki cédé na RDC. Na yango Patrick Mouyaya alobaki que soki président rwandais a mesana ko changer histoire ya mboka na ye akosala yango te pona RDC. Ayaki kotalisa que ezali bongo important pona biso ba congolais na kopesa litoyi te na discours oyo po azolinga ko changer cours ya débat
na stratégie na ye ya manipulation ndenge ya mesana. Pona ye discours ebongwana po balakisa ke ba FDLR ezalaki faux prétexte pona kotinda ba troupe na ye na RDC. Lokola pena oyo etali ba réfugié ezalaki lukuta po RDC etikala jamais koboya ke ba compatriotes oyo bazonga na mboka na bango. Kasi président rwandais azali bongo kobosana ke ba réfugié rwandais bazali nde ebele awa na RDC. Patrick Muyaya a rappelé qu'il lisusu que accord moko ya démarcation définitive ya ba territoire ezalaka déjà signé na Goma na mois ya juin 2018. Pour rappel, ezalaki au cours ya conférence de presse au esalemaki week-end o eleki kuna na Benin, nde Paul Kagame a affirmaki que une partie ya mabele ya Rwanda epesamaka na RDC epai ya ba colonisateur. Pona ye yango nde ezali base ya ba conflit o ezali kosalema depuis bambula ebele na partie est ya RDC. Général Jeff Nyanga, oyo azali commandant ya force régionale, atelisaki lors ya point de presse moko oyo esalemaki lobi lundi 17 avril 2023 na Goma, ba action oyo ezalaki mené au cours ya mandat na bango na partie est ya RDC. Alobelaki pe mingi na oyo etali retrait ya ba combattant M23 na ba localité misusu oyo ezo justifié selon ye cesser le feu oyo ezali en vigueur. Officier kenyan oyo a assuré que ba combattant M23 bazali ko continuer ko se retirer na ba zone oyo babandai ko occuper. Pe alobelaki réouverture ya banzela oyo ezali ko relier ba différents territoires ya ville ya Goma. Lors ya briefing hebdomadaire oyo esalemaki lobi lundi na Goma, porte-parole ya gouvernement atalisi que RDC azali ko tenir na évaluation ya action sur terrain ya force ya EAC na Lumbangu penza. Pe azali ko exclure te likanisi na oyo etali requalification ya mandat ya force oyo. Pour rappel, ezali depuis fin février 2023 que mandat ya force ya EAC esilaki. Pe ba négociation ezali en cours na sofa pour na renouvellement ya mandat na bango. Mokolo mercredi, ba étoile ya communication, to salaki réflexion pe observation pour na koloba que code de la route awa na ville province ya Kinshasa ezalaka respecté te et pas ya ba chauffeur biparka parka partout oyo bakolinga. Pelisusu ba déplacé de guerre na Beni kuna na province ya Nord Kivu bavandaka na ba bâtiment scolaire pasi pe mawa moyen ba élève batanga lisusu malamu ezalaka te ba élément oyo bolandaki yango mercredi. Na Kinshasa, capitale et République démocratique du Congo, ceux qui ont tamboli ont constaté que ba chauffeur ya ba moto na ya ba véhicule ba koma ko parker mituka place nyoso oyo balingi et pourtant ezali déconseillé selon code de la route. Okomona ata ezali place oyo arrêt ezali te ye akoya kotelemisa mutuka to pe moto na ye kaka wana ba agent de l'ordre tango bakokanga ye ekomi ba procédure ya milai. Selon bango moko ba chauffeur balobi que ezali na bambongo oyo bafutaka lokola ba taxe kasi l'État azali kotongela bango parking moko te ekozala public. Yango bazali komituna mbongo oyo bafutaka lokola ba taxe ekendaka wapi pe esalaka musala nini. Ezali pe moko ya bakozi oyo esalaka ke ba respecter code de la route te pe bambouteillage ekoma ebele awa na ville province ya Kinshasa. Gouvernement central soki ako créer projet moko pona ba parking oyo ekozala public ekozala eloko moko ya malamu makasi pe lisusu ministre ya transport avanda kimia na likambu oyo depuis ba chauffeur ba banda ko déclarer azali koloba ata eloko moko te. Na ba chauffeur nyonso ya ba véhicule tope ya ba moto esengeli bo parker mituka na bino na place oyo esengeli tope place oyo arrêt ezali pour ko parker mituka place nyonso ezali malamu te ezali ko causer déjà ba problème ebele ba embouteillage pe ezali ko koma makasi awa na ville province ya Kinshasa. Boye ezali malamu te ata mukie ba chauffeur bazofuta ba mbongo mais ba parking ezate na Kinshasa mobimba.
basali déjà 8 ans mokoka depuis s'installa awa na institut Mabalako. Déplacé de guerre ya territoire ya Beni na province ya Nord Kivu depuis 2015 timo ya lelo bazali kaka na bâtiment scolaire kokamwa. Bazali ko déplorer situation oyo pour habitation na bango nyonso ezalaka déjà démoli na rebelle ya M23. Nde yango bazwaka likanisi ya ko s'installer awa na institut oyo. Kasi comité des élèves ezali ko sepela na ba condition oyo te ata muke pour kaka ba bâtiment scolaire oyo yango ezali ko servir lokola ba salle de classe kaka yango pe ezali ko servir lisusu lokola ba habitation. Situation oyo ezalaki confirmé pa ya yemoko préfet ya institut Mabalako Mat Makuta. Pe alobaki lisusu ke ba déplacé de guerre oyo nyonso bazali ko bénéficier na assistance mais kasi ko vanda nde awa na kati ya ba bâtiment oyo ba ne ebele boye ezali malamu te. En tout cas esengeli na gouvernement central atala bango nanu pe aluka solution aide humanitaire pe esengeli esalema na lombango po ba élève ya école Mabalako bazwa pe souffle mukie pour kotanga na ba condition oyo ezali malamu te. Numéro 1 na masolo ya agence de voyage na Kinshasa RDC pe Afrique centrale Eric Travel azali ko continuer na ba promotion ebele pour na ko voyager na ba pays à destination na bino. Kasi boyeba que kala mingi te ba résultat de loterie édition 2024 et Kobima Boelissa na mois de mai awa déjà les 6 pour la vérification. Ba détail na ba élément oyo bolandaki jeudi. Maman, déjà ici à Yébana, na Kinshasa et c'est sûr, y'a qu'on s'en la démarche pour na cause visa, y'a qu'on voyager na ba destination y'a choix, partout na monde, et allé nulle part ailleurs, kaka na ba agence de voyage, Eric Travel, et pa Yanzambe, Coco, Yaya, Mokonzi P numéro 1, na ma solo ya orientation, assistance, y'a prise en charge, pe coaching na facilitation, a déjà Eric Mwamba le bâton de Moïse. Dala Olingi Kozo Visa, bon tourisme, commerce, pas soins médicaux, vacances, paix, études. Awa na agence de voyage Eric Travel, bazali kopeta yango dada, na mikolo ya kotanga ozu visa na yope au voyager na facilité. Olingi kokene na ba destination lokola, États-Unis d'Amérique, Canada, espace Schengen, Turquie, ba pays ya Asie na ya Afrique, awa masolo nyonso zali na facilité, bondi melangai na temps record, ozwi visa na yo, grâce ya expérience oyo bazali na yango, poto ekoma lokola na sima ya ndaku, Chypre, Canada, États-Unis d'Amérique, Biélorussie, Bosa Mobimba, grâce ya expérience ya ADG Eric Mwamba, représentant légal ya RDC na mboka ya Chypre, na masolo ya ba bourse d'études, ba preuve certifiée yango oyo, azali ko signer ba contrat ya minene na ba université ya minene ya mboka ya Chypre, ba trace ya ba agence Eric Travel na Kinshasa esi ya Yebana. Tozali na numéro 118 ya 11e rue Limete industrielle, non loin ya Self Air, na quartier sans fil sur boulevard Lumumba, na commune ya Masina en face ya Kimbuta, na robot roulage Boza Mobimba, na numéro 3 ya avenue Kasavubu, na commune ya Ngalima, na quartier Joli Park, na rond-point Kintembo magasin, entre l'alimentation Facebook na WhatsApp, na agence Eric Travel, poto et comme lokola na sima ya ndaku, bondi melangai, bazali kopeta yango dada. Poete! Au total, 7 morts. Ndezalaki bilan ya attaque. Moko o eselemaki kuna na Rutshuru et pa ya ba rebelle ya M23. Appeli susu ba commerçant, ba botoli bango, ba marchandises et pa ya ba militaire ya kankokolo pasipe mawa. Ba élément ya vendredi.
Bakou de balles, pe makelele ya ba bombe lancé na ba M23, ba rebelle wana Yangonde et la Moussaki population ya Kasali mokolo ya jeudi 20 avril oeleki selon ba information sur place na territoire ya Rutshuru kuna na province ya Nord Kivu. 7 personnes mobimba bakufaki na masasi oyo ba M23 babetaki entre ba groupement Tongo pe Bambo. Selon ba autorités sur place, 7 morts yango ezali nango kaka bilan provisoire parce que ba recherche ezali ko continuer. Ba autorité à territoire ya Rutshuru bazali ko déplorer pe bazali ko condamner makasi massacre ya population civile et pas ya ba M23 pe bazali ko senga retrait effectif na bango po jusque là bazali na bango nanu ko siéger na Mabenga. Toujours selon ba source d'information yango jeune homme moko ya 27 ans ba utai ko bomaye mercredi na batongo kuna na kasesero na groupement ya Tongo pe kaka kuna mikololeki bautaki koboma mwasi moko na kapapi toujours et pas ya ba M23 kasi pour la société civile locale esengeli ko sécuriser ba déplacer oyo malembe bakomi déjà kozonga na ba milieu na bango respectif esengeli na ministère intérieur oyo ezali chapeauté na vice premier ministre Peter Kazadi bazwa ba responsabilité na bango na maboko pona koyeba ndenge nini bakoki ko sécuriser population civile ya Est ya République démocratique du Congo et au sala bien poboy mabea koke mwa na mboka République démocratique du Congo mboka ya Fati mboka oyo état de droit ezali instauré kasi ba tout puissant bazali ko continuer toujours na impunité to ebite ezali nini bomoni ba mama oyo denge bazali kolela boy bango batekaka nde carburant na de bonhomme kasi bautaka kosomba yango na lufu kuna na frontière ya République démocratique du Congo pe Angola kasi bazali kolela boy balobi ya SEP Congo société o etekaka carburant or na République démocratique du Congo en complicité na ba militaire ya Kankokolo ba botoli bango camion o ememelaki bango ba marchandise na bango pe marchandise nyonso ba memi yango wapi na Kankokolo. Alors que bazali na ba document na bango correct pe une semaine yango yo kasi ba marchandise na bango suite ezali koyeba na te pasi na motema bazali kolela po bazokoka te. Elevi papa leta kota likambole za miakai kaza bebe biloko na ngai papa ili semeli ya moyo papa biloko na ngai makangi yako ekekankokolo karbira na ngai papa nakoma kuna na kankokolo basoda balobi kokonta te nakei na kuti bazodechange biloko se bazokotya biloko eke na sepi kuna papa bokota likambo oyo papa baloba kokufa nauta kosala makaribira na ngai na frontiere na ye awa na kati ya Kinshasa mutuka ekomi ti na de bonome bakangi mutuka bana bato ya sepi baza y compris na bato ya Kankokolo bakana biloko na kati na Kankokolo ekomi kuna oyo biso bato toyibi biloko na sepi papa na ngai eutaki na lufu papa dokima na ngai esali boye ezali mabe makasi na mboka oyo République démocratique du Congo yango tozali kobelela justice ya République esala mosala na yango soki ba mama oyo bayibaki ba carburant esengelaki bakanga bango bamema bango acquis de droit kasi ezali te que babotoli bango ba marchandise na bango pe bamemi yango na Kankokolo toyebi te wana ba tout puissant to banani bakonzi ya mboka procureur ya République. En tout cas, bon fongola misu na dossier oyo pour vérité esengeli eyebana ba mama oyo ba memaka ba charge ya ba famille na bango pe bazali na ba responsabilité ebele ko botola bango ba marchandise na bango boye ezali signe moko ya mabe et surtout biloko elongwe de bonhomme eke ko se retrouver na Kankokolo et anini mokolo ya samedi bolandaki na page ya sport bipai wapi championnat ya Ligue nationale de football lina foot na mokuse ekozonga na date ya le 5 mai 2023 oyo
Vendredi 21 avril, nde communiqué moko ezalaki publié na comité de gestion ya Linafoot Ligue nationale de football oyo ezali ko annoncer poursuite ya championnat national à partir ya le 5 mai oyo jusqu'au 28 juin 2023. Pendant le 5 mai, boyeba déjà que na cadre ya réouverture ya championnat, tout puissant Mazembende akoyamba jeunesse sportive de Kinshasa kuna na Lubumbashi na stade Mazembe. Kasi ba question oyo ba congolais bazali komitu nezali que est-ce que Linafoot ezui ba précaution nyonso pour championnat ekata na lisusu te? Est-ce que calendrier oyo kozala vraiment respecté? Est-ce que sur le plan financier, la question est régularisée? AWP, compagnie d'aviation, c'est moko oyo et ça le mouvement na mboka pour na komema ba joueur. Congo Airways et comme na boulou yeke makasi, lelo boye lobi boye, lelo voyager lobi voyager te et ko komate que ba forfait et comme routine na championnat national. Vraiment to kosenga kaka na ba kondi ya Linafoot, pe ba kondi ya ministère ya sport. Baeba kokanisa malamu po reprise ya championnat oyo ezali eloko oyo esepelisi ba congolais nyonso kasi ekosenga pe esalema ndenge ya malamu na ndenge ya jalelo te. Biso tokotala pe tokolandela kaka. Vice-premier ministre ya défense ya République démocratique du Congo, Jean-Pierre Bemba Gombo, accordaki na ambassadeur russe awa na République démocratique du Congo. Monsieur Alex Saint-Ebov, audience moko na cabinet na ya mosala mokolo ya jeudi 20 avril oeleki. Basolo laki makambu ebele surtout mingi oyo etali sécurité na est ya République démocratique du Congo. Nakobima na ye, ambassadeur russe awa na Kinshasa alakisaki que Russie mboka na ye ezali très préoccupé na situation sécuritaire ya est ya République démocratique du Congo. Père Russie, ezali prête ya kosunga République démocratique du Congo pour combattre ba groupes armés nyonso o ezali ko occuper est ya République démocratique du Congo illégalement, surtout ba terroristes ya M23. Pona Alexis Saint-Ebov, Russie ezali prêt ya ko continuer pe ko battre la collaboration to coopération militaire na République démocratique du Congo. Pe lisusu lokola bazali très préoccupé, bazali pe prêt ya komema oyo ezali solution na bango na situation ya est ya République démocratique du Congo. Il faut qu'on se rappelle que il y a un an passé, Russie et Tindaka na République démocratique du Congo, ba munitions et belé toujours pour na lutter na pacification ya est ya République. Kasi koyeba te oyo ezali kotungisa ba Congolais ezali que soki République démocratique du Congo endimi soutien ya Russie officiellement. Est-ce que ekozala te ko créer ba problème face ya ba occidentaux oyo bazali ko composer autant? Est-ce que eko empirer situation te face ya ba prédateur ya République démocratique du Congo lokola Rwanda? En tout cas, ekosenga na gouvernement congolais ezwa décision oyo ya malonga oyo ezali na intérêt moko ya peuple congolais. Parce que mboka République démocratique du Congo ezali richesse pour na ba congolais nyonso. Boete jamais errata rendez-vous ya ba Kinois. Pe ba Brazzavillois rubrique kaka moko oikanga masolo. Boulou yeke plus original en mode 4G. Montuna nini oyo meda elonge les professeurs des élèves azongi selibino yango lelo na retro bolanda pe poza leçon. Elo eza na mote bulu yekende kindoki kati na nkolo 56. Alphabet français est en combien de chiffres? 24. 26, pardon. De Corrigan. Alphabet français est en combien de chiffres? Alphabet français est en 26. À 26, à 26. Où en classe ni? Na D6. Maman Passi D6. Alphabet français est en combien de chiffres?
Alphabet français. On a 26 lettres. 26 chiffres. 26 chiffres. Yebisa biso. Alphabet français, ils en ont combien de chiffres? Alphabet français, on a des chiffres. Alphabet, on a des lettres, on a des chiffres. Ndeko Christian, toninga ko yebisa biso. Alphabet français, ils en ont combien de chiffres? Maman Patience, alobi na biso tozala patient. Yebisa biso maman Patience. Alphabet français, ils en ont combien de chiffres? Eh, côté pardon. 26. Alphabet français, ils en ont combien de chiffres? 26 litres. 26. Et ça 26. Comment on a patience? Maman Patience, question tozana ngo ezali toyeba. Alphabet français, ils en ont combien de chiffres? 24 chiffres. 24. Alphabet français, ils en ont combien de chiffres? Chiffres. Alphabet français, ça en a lettres, ça en a chiffres. Alphabet français, ils en ont combien de chiffres? Ils ont 26. 26. Ndeko Rigen. Oyeb Sabiso, alphabet français, ils en ont combien de chiffres? Alphabet français, on a 26 chiffres. Oyeb Sabiso, Otanga? Natanga. Osuka en classe ni? Na suwa na 6e na suwa na 6e na salam maths physique. Donc na diplômé d'état. Obi comment nani? Ndeko Jacques diplômé d'état. Tolinga Bisabiso, alphabet français, ils en ont combien de chiffres? Alphabet français, ils en ont 26 chiffres. 9 chiffres. Ils ont 9 chiffres. On comprend la question, mais ils ont 9 chiffres. Ils ont 9 chiffres. Alphabet français, ils ont 9 chiffres. Ça c'est l'original, parole du maître. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître, parole du jeune maître. Bosekaki na bandaku pendant la semaine kasi ndenge tomisana koloba stylo na carnet toujours pembeni po na konote bonne réponse kanga pesimba yango malamu que alphabet française ezalaka kaka na 26 lettres na bandi bo comprendre pe bozu leçon awande tokomi na suka merci na confiance pe fidélité oyo bopesaki na ba étoile ya communication ngai Piro Ebende l'international Obiang Ouattara nazalaki na plaisir à représenter édition ya lelo po na bino kimia ya nkolo nzambe ezala pe eumela mingi na kati ya mabota mabino tokomona na po esala eloko boete